Bas. Evangelist uzo yasusa ukunika nsheka kabantu bakuteya ba. Hayi kala. Eh, bango kaka alingabanda kuteya. Ah, bandikona ngabandikona na Yesu haleluya. Haleluya kaka. Ah, babuya haleluya. Buni mo bude ma manza mbuye ko. Muda ba shen zamba ni biso mingi. Kaka. Zamba ni biso mingi bien aimé dans le Seigneur. Ouais, haleluya. Tout est vanité dans le monde, vanité de vanité, toute vanité. Fait lo baka. On lui gagne élégance. Oh, tu as mon qualité. Oh, tu as la vie au wapi. Il faut changer, il faut changer. Il faut changer les hommes à l'ingomini. Les hommes vont être les hommes vont être mis colonies. Aux autres, ils ont quand ils ont bimao. Oh, qui a mon qualité wapi. Souk à la moins un nini. Salomon dit que tout est vanité, il faut changer. Il faut changer. Je vais changer. Bas ça va là, on va pas partir. Bien aimé. Maman, ça me fait mentir. Ministère Jean-Baptiste Abaniango dans la repentance. Autant on a Matthieu 3. À ce temps-là, Paris Jean-Baptiste prêcha dans le désert de Judée. Il disait, repentez-vous quand le royaume de Dieu est proche. Et c'est un mingi na lola lelo yete bandeko ba bon mwami.
sala ki ko sala na siki na kongona ye ko finga ngana sala ki ko finga na siki na kongona ye ye ko bo ngana sala ki ko sala na siki na kongona ye bani ngana malade hospitale nango ne kisi kisi nango lilobani ya nzambe baminganga nango basali ya nzambe ndeko nanga uzana malada masu yo kende na ekisi baninga Na ye ke baye akola kisa yo basi ya kitoko bo ame mayo na ye koboye ako pesa yo ba posa ne ya mini bo ame mayo na mayu ya ye kasi nzambu akango liyo na nyoso deko na nga ye kumisa ye e baninga baninge sina bomani na komi nanga ya yesu baninga na baninge ngana sina bomani na komi nanga ya yesu ye baninga baninge ngana sina bomani na komi Baninga, baninge, ngana sina bomani, na kumi nanga ya Yesu. Ye baninge, baninge, ayoyo na bomani bandeko ye. Na kumi nanga ya Yesu. Ye baninge, baninge, chishe mana biso na Yesu.